Shalom, shalom, bana na nzambe ya Kinshasa Mobimba. To bengisibino na programme ya mabondeli o tokobanda na mokolo ya le 5 mardi kino mokolo ya vendredi. Bino bato bozana barumbu, bino bato bozana komina Kinshasa, o bazana njili, o bazana bandal, bazana gombe. Bino nyoso bokolanda biso na nzela ya etando ike, bo landela programme o tozana ngo. Tolobi boye. Thème ya mabondeli oyezali guerre contre les esprits des eaux. Bien aimé, to lotaka bandoto, ndoto nini yo lotaka. Yozolota ndoto ozana kati ya mai. Ozolota ndoto ozotambola pembeni na mai. Oloti ndoto ozosukola na mai. Bien aimé, ezana ba signification nango. Soki to rito yeba signification ya bandoto to lotaka o etali mai. To ya na programme oyo nzambe akolobela biso na nzela mosali na ye ako signifier biso ninyo elakisi bandoto wana bien aimé to négliger bandoto te ndoto yo zolota yango nde ko bomisa yo yango wana to bengisi bino na programme oyo ya jeune pe prière oyo ko banda mokolo ya mardi le 5 pe eko sukisa mana mokolo ya vendredi le 8 to bengisi bino nyoso boya to zali na adresse oyo Avenue Louvungi numéro 15 bis na commune à Barumbu. Référence Zali Croisema Kasai Kabamba. Soko komi wana otuni Avenue Louvungi numéro 15 bis bakola kisabio bisiko tozali. Tozo banda programme la biso mardi na ngonga ya 16h30 pe tokosuki sayango na ngonga ya 20h. Bien aimé to bengi bisibino nyoso boya parce que programme oyo ekozala pona intérêt na yo pe intérêt ya libota na yo na bandoto bino bozo lota. Bien aimé yaka ozwa biyano yaka kozwa solution na ngo to bengi sibino nyoso na kombo na Yesu. Shalom shalom, merci.